Allo bandeko cher patriote nzambe apambola bino message naza na yango ezali eh, kombo ya Moïse Katumbi ekomi bilan ya union sacrée omoni soko echoue soko echoue peuple azolinga ayoka na matoyi bilan na bino eza nini. Nous avons travaillé pendant 5 ans et voici notre bilan. Yango wana peuple aza nango besoin. Boyoka soni bino ba tata mobimba. Bobanda ko mépriser mutu ki aza étranger. Alors que eza moment yango te. Parce que le monsieur a été gouverneur au Katanga. Candidature na ye à la présidentielle a été validée par vous les Baluba. Mais pourquoi mikolo nyonso kolukela ye ba problème? Mikolo nyonso kolukela ye ba problème na biso basali ya Nzambe. Na ngai atake pasteur, mopaya azalaka te. Mopaya na kolo mboka epa na nga baza ndenge moko. Donc yo kolinga te ke ngai na banda ko raisonner neti yo. Parce que nga na yo toza ndenge moko te. Ngai mopaya soki abeli nakobondela mpo na ye. Soki mpe kolo mboka abeli nakobondela mpo na ye. Donc eza soni. Eza soni, eza soni, eza soni. Bolamuka kaka boye ba ah Katumbi mwasi na burundaise. Bolamuka kaka boye oh, Katumbi passeport na ye eza ya bangolais, soki ya ba soki ya ba Zambien, soki ya banani. Moïse Katumbi auti ko voyager na États-Unis na visa ya boye apesi bino ba passeport bosali ba enquête eloko te lobi soni na mawa soni na mawa boza, boza meme prêt ya koboma ye bayinaka moto boye te mpo kaka na baintere mpo kaka na biloko ya mokili Yango wana faut boyina mutu ndenge wana pene ti boboma ye. Je vous ai toujours dit que tout bien terrestre n'est que vanité de vanité. Prenez l'exemple de Mobutu. Mobutu akufi, voiture ya luxe ekokota na cercueil te. Hotel oyo aza na aza na na, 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 na New York ya 5 étoiles. Etikali. Bandeko na nga etikali okende eloko te. Mais pourquoi boko koyina moto ti na niveau wana? Ah mais boza méchant. Hein? Vraiment vous êtes des méchants. Bokomi ti kofutaka bambongo bakuluna basala ye mabe basala boye basala boye mais nyonso oyo bozosala ye nga nasi namonaka yango pe je prévenu un cadre ya ya parti ya Moïse. Je lui ai prévenu avant kutu baboma avocat wana. Nga nayebisaki ye. Oyo ekwei soki na Mwanda ezoya. Et ce n'est pas encore fini. Ce n'est pas encore fini. Alors, je vais vous dire pourquoi vous avez peur de ce monsieur. Eloko nini ezosala bino pasi? Echec, mbongo ya ram, insecurite, kimoyibi, makambo ebele bosali rien. Siko na mutu na bino boyebi ke Monsieur Moïse Katumbi est esclave de sa parole. Amesana kosala. Il est milliardaire avant azala gouverneur. Donc azalaki deja moto ya mbongo. Ayebi kopesa, ayebi kotonga. Nini bozobanga? Bozobanga po lelo soki azwi pouvoir bokoyoka soni. Lelo soki azwi pouvoir ko bokoyoka soni. Kinshasa ndenge eza ndenge wana, soki Moïse Katumbi azwi pouvoir, Kisasa ekozala so ndenge wana te. Je parle en tant que serviteur de Dieu. Nga lobaka pamba pamba te. Natali na gauche, natali na droite. Soki ye, mais pourquoi bozokipe Fayulu te? Fayulu, pourquoi bozokipe ye te? Parce que boyebi ke Fayulu na course aza te. A gagné, a gagné te, aza président te. Boyebi yango. Nga pe nayebi yango. Fayulu pe ayebi yango. Boyebi ke c'est l'élément dangereux. Déjà na Mwanda, pardon, na Matadi, basi ba proclamer kuna Katumbi président. Na Mwanda, pardon, na Matadi, chez moi. Base balobi kuna ke Katumbi président de la République. Donc bozolala te. Mais si vous avez bien travaillé, mais pourquoi vous avez peur de ce monsieur? Omoni échec, hein? Omoni échec, hein? Katumbi ayebaka baluba te. Kamere ayebaka baluba te. Lelo pai pai Kamere ali ntango aye na boloko aye comprendre muluba aza nani. Katumbi lelo abandi ko comprendre ke muluba aza nani. Ntango ngai nalobaka, ntango ngai nalobaka, bamosusu batiaka tembe. Mais lelo oyo bato ebele bazo comprendre ke muluba aza nani. Un vrai Congolais akovote muluba te. Un vrai Congolais. Eloko epesa bango mpasi yango wana. Parce que un vrai Congolais akovote muluba te. Alors, lokola lokola bato bakozwa présidence bazaka mibale. Tshilombo na Katumbi. Alors Victor eza pa nani? Victor eza pa nani? Nga liboso na banda kokumisa nani? Eh, nani eh, Fayulu na 2018 naloba mingi boye oyiba ye pouvoir na ye. Alors sikoyo aza te, aza te ntango azolobaki aza te, aza te. Yango wana ezalaki Fayulu Camerounais, Sénégalais, makambo ebele. Lelo botiki ye kimia parce que boyebi ke aza na ye te, ako gagner na course mais azali président te. Boyebi oyo nga azoloba, nga lobaka pamba te. Eza soni bandeko, eza soni. Quelle agressivité na campagne électorale. Mbala liboso tomona campagne électorale ya boye, bitumba, koswana, kofinga. Mais union sacrée, soki bino bosalaki malamu, mais bolakisa peuple, botika kombo ya Katumbi. Katumbi asali bino nini? Katumbi afingaka te, Katumbi aswanaka te, Katumbi alobaka mabe te. Mais pourquoi boza koyina ye? Pourquoi toujours ye? Combien de dossiers ezokendeke kuna, soki na cour constitutionnelle, soki na CENI, kaka Katumbi. Olamuka boye Katumbi. Mais nanga mona se na baye, na bandimi na miso baye ba me pasteur aza moto oyo akosala makambo ya bayini ye. Ndeko na ngai na vie to na famille na yo, bayinaka moto oyo aza na progrès. Ye wana bayinaka. Jésus azalaki moto ya malamu, nani alingaki ye? Jésus Christ ayaki moto ya malamu, nani alingaki ye? Nga moko awa naosala ba délivrance, bato bazobika na ndenge na bandenge ebele. Mais nani azondima nga? Oyo azondima nga nani? Bandimaka nga te. Moto akondimaka aza te. Soki oke campagne, loba bandeko na ngai, botala oyo nga nasali. Ba œuvre na ngai yango oyo. Yango oyo. Yango oyo. Ram ngai te moto ayibaka yango Kamere. Ngai o se justifie kuna makambo yo osali. Mais nayoka Tshilombo azolo bo bamosusu bazokosa bino dans 6 mois bosisa guerre. Oh! Donc yo sisi nango te. Zela nango te. Donc yo sisi nango te ko? Eh, en tout cas oyo bayebi nga toyoka nano. La priorité, c'est la sécurité. Et j'ai toujours dit ça, tant que je n'aurai pas réglé ce problème de sécurité, pour moi, je n'aurai pas réussi mon mandat de président de la République. Et j'ai toujours dit ça, tant que je n'aurai pas réglé ce problème de sécurité, pour moi, je n'aurai pas réussi mon mandat de président de la République. Voilà, donc il a confirmé que a confirmé yango ye moko ke asali tout esimbi te. Boyoki yango? Donc a confirmé yango ye moko ke eza échec, a échoué. Et échec oyo eza visible, eza clair pa bato nyonso. Donc moi je ne vois pas pourquoi est-ce que Tshilombo azopesa candidature na ye po asala deuxième mandat. Po asala nini? Eloko nini oyo peuple soki atali abidi to vote ye? Eloko yango eza nini? Hein? À part bakuluna bakomi ebele, insécurité, nzala multiplié par combien? Eh, dollar kutu on n'en parle pas, mbongo ya ram. Donc biloko ba promesse ya lokuta. Mais sikoyo ozopesa candidat ah di bozala na mitema, pourquoi bolingi ko faire souffrir peuple congolais boye? Hein? Pourquoi bolingi ko faire souffrir peuple congolais boye bandeko na ngai? Yo oza sûr ke eloko esimbi te. Oyebi yango ke rien ne va. Ozopesa candidat siko pourquoi? Mboka yango eza ya yo te. Mboka eza ya biso tout. Ntango esimbi te, esimbi te, tika. Hein? Bokomi kopesa mbongo pa ya batu, koluka bakuluna baboma mwana batu, kosala makambo ndenge na ndenge. Adi. Moto oyo aza sur na makambo na ye, afandaka kimia, alobaka te. Biloko na eh, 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 Katumbi aloba, Katumbi alobaka te. Katumbi ayebi ke lelo soki azwi poste pa Baluba bayoka soni pe baluba bayebi yango. Soki Katumbi ameki kaka kozwa pouvoir o president republique, baluba basambwe. Baluba basambwe. Parce que salite wana eza na Kin. Avec Katumbi, je parle en tant que pasteur, hein, na bayi bolanda nga. Salite eza na Kin. Soki Katumbi azwi pouvoir, bokomona mosusu te. Salite wana combien d'années elongwaka te. Katumbi soki aye moins de 2 ans salite wana ekolongwa. Soki tembe soki aleki bomoni yango te bo, bo poursuivre nga. Je sais ce que je dis. Nayebi oyo nazoloba. E ngai tala oyo aza chrétien, oyo aza chrétien azwa Bible na ye atanga na Exode 22, 21. Tu ne maltraiteras point l'étranger et tu ne l'opprimeras point. Exode 22, 21. Alors, ngai mosali na Nzambe, nakolanda yo to ngai aza mosali na Nzambe mpo nalandaka Bible. Hein? Supposons qu'il aza étranger. Mais grand frère na alekaki alobi ke Katumbi mama na ye aza congolaise. Bon na yo na grand frère na ye tokoyokela nani? Na yo na grand frère na ye tokoyokela nani? Supposons que aza, aza, aza étranger à 100%. Mais Dieu sonde le cœur. Kobongisa mutu eza pona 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 eh, congolais de père et de mère te. Motema ya mutu. Motema nde. Tango ye azo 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 salaka ba nzela, azo sala ba partout ba école tout ça. Aza étranger te. Tango ayaki ko soutenir euh, union sacrée. Mais bolobaka jamais qu'aza étranger. Oyo apesi ko pouvoir aza koloni. Oyo osalaki ne ba deal aza koloni. Tokende epai tosunga epai. Présidence etondi na bato ya double nationalité. La présidence actuelle etondi na bato ya double nationalité. Bozomona bango te, ye moko oyo ba soki loi Tiani aza américain. Soki alakisi yo passeport na ye aza américain. Et je ne mâche pas mes mots. Tiboyoka soni ko. Donc bilan oyo ya bino ezali kombo ya ma, nani Moïse Katumbi. C'est ça votre bilan. Ah boyoka soni bandeko na nga, boyoka soni. Présentez-nous le bilan, votre bilan s'il vous plaît. Je sais que votre bilan est désagréable. Votre bilan est globalement négatif, voire désagréable. Pour ne pas dire criminel. Boyoka soni di. Botika kombo ya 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 mwana moto afanda tranquille. Botika kombo na ye. Asali eloko te. Yo kende loba makambo na yo. Ye azolobaka makambo na ye. Yo loba ya yo. Bayoka yo. Zela toka réponse moko nake mosika te hein. Toka réponse moko euh, na banzi naki na boma euh, mpo na Tshilombo toyoka nano. Voilà. Oyo ba répondre yo. Eza eh, Katumbi te. Awa pa na nga na boma. Balobi Tshilombo zoba tala makambo eza. Peuple oyo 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 bango baponi na bango deja Katumbi. Oke na Matadi. Na Matadi balobi ba miyibi bawololi bino. Mais dis donc, soki oza na vrai bato, euh, il serait souhaitable de démissionner. Il serait souhaité de démissionner ke continuer na Matadi. Toza na ba image. Mais toza na ba image. Moïse Katumbi bomoni na bai ndenge asali na Saint Therese. Plein ya kosakana te. Mpe bazoyoka biso. Bomona bato balanda biso moke. Mais omona bazolanda nga place moko boye baza 15 personnes, 20 personnes, 30 baza kolanda baza koyoka. Eza soni di bato neti bamende déjà fatigué asali combien d'années na Mobutu na Kabila lelo oyo ozoya mpo kumisa Tshilombo soki toyei na bapoliticien kaka neti yo de toute façon tous les politiciens baza neti yo Bemba mutu ebeba Bemba mutu ebeba na prison akoma neti zoba zoba olie oloba makambo na bino ozoloba makambo Katumbi mais eh, Bemba eza mawa mingi oyokisi banga na soni ba propos ezo tenir eza yo te moto ya age wana kotenir ba propos wana Katumbi azoloba rien Katumbi azozela proclamation azwa place ya présidence alakisa bino nde basalaka tolakisa bino ndenge basalaka mpo nga mpe nakozala wana tolakisa bino nde nga aza mokongo Katumbi aza katange mpo boyeba nde bosalaka moto oyo azo comprendre ngai te ayebi politike te oyo alandaka mwa politike azo comprendre ngai naza wapi bolanda bavideo na nga epesa bino bareponse eza na bato ebele balanda politike ya bakomprendaka na bango rien bareflechisaka te batalaka te ke awa eza na nani awa eza na nani rien baya kaka na bozo batie commentaire ndeko na nga boyoka nga baoyo bakolanda nga bacommentaire na bino ya mabe ekochange ngai te Les pharisiens s'opposaient na enseignement ya Jésus-Christ. Ce n'est pas pour autant que Jésus-Christ a changé ma position na ye. A changé te. Je soutiens Katumbi. Bon, comprendre un jour pourquoi je soutiens Katumbi. Nga aza congolais de père et de mère. Oyo tolanda nga ayebi. Mais je préfère encore Katumbi ke Tshilombo. Tshilombo ayebi bato tribalisme moko akosakana te. 300 voyages, plus de 300 voyages, aucun investisseur. Ah, mais c'est pas possible. Mais pourquoi ozopesa so candidature? Ozopesa candidature pourquoi? Plus de 300 voyages, aucun investisseur. Sikoyo, sikoyo ozopesa candidature mpo oloba nini? Vraiment mpo expliquer quoi? Oloba nini? Hein? Katumbi aye okuta na Union Sacrée, bobetili ye maboko. Il n'était pas étranger. Tango apesi candidature, bosali tout ba valider yango te. Mais suka nango vous étiez devant une contrainte, allez, bo valider yango. Mais ba avant ya kosala avant ya ko valider basala liboso ba enquête. Mais ndenge nini bosala ba enquête après avoir validé? Adi oza paye bazoba. Seke eza paye bazoba. Avant ya ko valider bozalaki na bata nyonso ya koluka. Même avant bokotisa na union sacrée, il fallait botala soki aza congolais. Bokoti na union sacrée, bobetili ye maboko. Bobi ah mwana mboka. Il était gouverneur, mwana mboka. Ekomi ya lobi te nga pe na poser candidature na nga. Ah te. Okomi étranger. Ah boni di boni, boni ko, boni. Botika Katumbi tranquille. Sikoyo bozoluka ye na banzela mabe, bozoluka na nzela mabe pourquoi? Oh, ye aye alobi ngai nalingi nabongisa mboka. Alobi makambo mibale te, ye abi ngai nalingi nabongisa mboka. Alobi nde makambo ebele te. Bino bozoloba makambo ebele. Bino bozo souffrir, bozoloba makambo ebele. Moto ya mbongo alobaka mingi te. Ba mosusu baye baye kosala politique même pas velo. Katumbi aye azalaka deja riche. Aloba na bino pe azoba mbongo na ye na RDC te. So na RDC peut-être après. Mais azwa mbongo na ye na pêche. Aloba makambo na ye nyonso ndenge azwila mbongo milliardaire. Pour le moment, nous avons besoin d'un président millionnaire. Bref, toza besoin ya ba pauvreté. Toza na besoin ba président te oyo oyo mutu na bango tonda na ba alcool. Toza na besoin, nous avons besoin d'un président cette fois-ci millionnaire. Katumbi soki akomi président akoyiba pourquoi? Bon, supposons que ayibi, akoyiba neti Kamerhe te. Akoyiba neti eh, Tshilombo te. Au contraire akotia mbongo na ye na kati. Zela tala awa tolanda nanu oyo. Les mensonges peuvent faire le tour du monde pendant que la vérité porte ses chaussures. On a si longtemps écouté vos mensonges. Mobutu centrafricain, Kabila rwandais, Jean-Pierre Mbemba portugais, Martin Fayulu sénégalais et Moïse Katumbi zambien. Alors vous les Congolais de père et de mère, où est l'Allemagne d'Afrique Où est l'argent de RAM Où est le peuple d'abord Quel était le taux d'échange de dollars avez-vous trouvé Où est des millions des dollars détournés Quel est le niveau social des Congolais Il est temps de vous reposer un peu avec vos mensonges. Quand Joseph Kabila était au pouvoir, vous l'avez traité d'un Rwandais, mais quand il vous a donné le pouvoir beaucoup des hommages, et vous avez dit qu'il est sérieux. Quand Moïse Katumbi dépensait son argent pour vos voyages et quand il était venu soutenir votre union sacrée, il était congolais. Aujourd'hui, il veut sauver la République démocratique du Congo, apporter le changement positif, vous le traitez d'un Zambien. Qui êtes-vous Abonne-toi pour plus des vidéos, likez et Allo partagez bandeko. aussi. Oyo bolandi wana eza nga te. Hein? Oyo bolandi wana eza ngai te. Eh, voilà. Tokoki kosangana te na kati ya corruption, na kati ya iniquite. Un president conçu dans la corruption, mboka ekobeba. Ezali potopoto. Ye moko Felix alobaki. Toza bomoko. Mutu oyo akolongwa na bomoko, kombo na ye nani? Likama. Akozwa likama, ekozongela ye. ye moko donc toza en face ya president aza elu te aza nomme parce que ye moko aza conscient ayebi ke azwaki na ye kaka 15 Je voudrais particulièrement saluer justement la sortie officielle de l'Union sacrée. De tous les temps, le MLC a toujours été un parti qui se retrouvait toujours du bon côté de l'histoire. L'unité aussi, ça va nous permettre d'aller au-devant. C'est ça la vision du MLC. En conclusion, un parti politique, un, un, un cadre du MLC et tout le reste, nous sommes toujours du bon côté de l'histoire. Voilà, alors, Bemba, mama oyo aza mutu na yo te, eh, alobi ke pouvoir wana agagnaki na ye te, bapesaki yango ya kopesa. Mais oyo apesaki ye pouvoir wana balakisi ye kuna. Mutu oyo bango babanda ko traiter ye rwandais. Hein? Bango ba traitaki ye rwandais. Voilà. Eh, bandeko bango ba traitaki ye rwandais. Mais toza awa komona Bemba aza ko reconnaître Katumbi. Aza ko reconnaître ye avant baboyaka ba, ba aza étranger te. Mais lelo oyo oyo bamoni ke te moto oyo etoile oyo tomoni akoleka bango nyonso batourne mpa na ye tokotia yango na bani ezaka ya 2 minutes hein? Toyoka moke. Euh, voilà, toyoka na des opposants, des acteurs politiques. Alors moi j'en appelle, je veux dire, aux autorités du pays pour calmer le jeu, faire en sorte que ces élections qui doivent se préparer soient inclusives et qu'on trouve une solution pour que M. Katumbi puisse rentrer dans le pays. Boyoki ngai te archive archive eza eloko bosala nango te naza na mosusu nani eh, nani Tshilombo azo reconnaître Katumbi congolais Tshilombo eh? Naza nango awa te mais eza ba bombo na kokotisa à partir ya ba le 20 hein? Eh, à partir ya ba le 20 bon awa balobi échec campagne de Fatshi alolaba échec toyokana no solution d'abord oyo na kopropose il faut balongola bacoordinateur ya, ya campagne ya président public tout oyo baza bango tout oyo baza oyo bayokanaka te balongo batia bato oyo basololaka parce que Soki boza na equipe moko ya campagne, bosololaka te, boza ba masta te. Comment vous allez, vous, avez, vous, vous, vous allez faire des stratégies pour président aleka? Oyo nyonso eleki, oyo oyo omoni président asali échec na na Lualaba. C'est dit à manque de préparation. Le jour où président azoya, akoya lobi, nde babengi bato sikoyo bazwa bambongo ba transport. Bato bato association balongwa na gouvernorat 3 heures. Dis-moi à 3 heures, tu rentres chez toi, tu peux arriver peut-être à 4 heures. Tu dois dormir pour se réveiller peut-être à 8 heures, 9 heures. Tu vas commencer à appeler les gens quand? Okolanda bango ndenge nini? Et voilà échec. Or que soki bazalaki kosolola bango nyonso ba leader oyo baza na liste na bango ya, ya campagne électorale, mais l'échec oyo eza te. Échec eza te. Yango biso ba misusu ba fédéral mosusu ngai en tant que fédéral naloba na ngai moko na natelemi mpo naloba totelema ba fédéral totelema ba fédéraux totelema tosi tolati bakombo kombo ya Fatshi oyo tosali ya campagne eza soni mpo na biso nyonso. Bana misusu ya baparti mosusu bazwi ba 30 millions de francs congolais. Jeune moko balui kuna azwi 10 000 dollars na 25 000 na 25 000 akoki kotanga bakombo na bango. Et pour amener quoi au, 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 au président de la République, baotikaki omonaki wana. Donc soki tozwi ke baoyo bayaki nde bavoix ya président de la République, cher, cher camarade fédéraux, soki baoyo bayaki nde bavoix ya président de la République, président aleki to akoleka te? Tomipose biso moko question. Soki wana eza ke bango nde bakovote président, bango bayaki wana, président aza na voix to aza bavoix te? Tosali soni, mon frère, tosali soni ya kosakana te, parce que ndenge toza awa, président akozonga su te, azonga su te. Mais faut totelema, totelema, tocorrige. Et les fédéraux, vous devez commencer à parler, vous devez commencer à dénoncer aussi. Eza trop tard te. Nous pouvons faire la campagne maintenant porte à porte pour le président de la République. Preuve en est, ce sont les hypocrites. Bao baoka bambongo na gouvernorat wana. Ba hypocrite. Bango baza chargé okabola bambongo ya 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 nini ya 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 ba président de la République Fatshi. Tomoni ba affiche na bango na balabala, mutu moko te atie photo ya ya, ya président de la République à part mama Fifi na honorable Djou. Kester ensemble. Honorable Roy, photo ba photo ne tout. Eza na photo ya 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 ya, ya Fatshi te. Fatshi aza vilain. Aza beau te. Bandeko, boyoki nde bazololela bango, balobi deja ke eza échec, hein? Sikoyo basani bango mo balobi échec mosusu eza wapi? Oyo nani, Jekoko Mulumba a failli laisser sa peau à Kingabwa. La population et lui et son candidat numéro 20. Donc tata oyo akendaki kuna mpo asala candidature, akende kosala campagne électorale ya numéro 20 Fatshi, balingaki baboma ye, balingaki baboma ye. Jekoko, bozomona ke partout kaka mpona baélection, Tshilombo akoganye jamais Fayulu ni Katumbi. Donc Katumbi akobattre Fayulu na ndenge, pardon, akobattre Tshilombo na ndenge akosakana te. Yango bazobangabanga ye, yango wana azobangabanga ye. Totala nano. Voilà. Eh, Jekoko Muluba akendaki kuna mpona Tshilombo na banzi, bomoni nde babeti mabanga, akimi. Donc partout échec na échec. Donc mikolo oyo Fatshi, nayebi te soki akozwa tension to nini, parce que baéchec wana ezolekela ye mpe azoyeba ke eloko oyo esala epasi, asali Katumbi na Kamerhe mabe mingi. Ayebi ke ah, soki aza so président te, bakoya kozwa nga na ndako mpe bakoya kozwa yo. Toyoka awa. Ezela awawa, toyebi te soki ekoloba to ndenge nini. Mais c'est chez vous. Moi, je me pose la question. Quand le chef de l'État se déplace, akomi na Lualaba, balobi que vous n'avez plus besoin ya kokende poto, pendant que les Kasaïens vident le Kasaï pour aller au Katanga. Eza soni te, bandeko na nga? Mais c'est chez vous. Moi, je me pose la question. Quand le chef de l'État se déplace, akomi na Lualaba, balobi que vous n'avez plus besoin ya kokende poto, pendant que les Kasaïens vident le Kasaï pour aller au Katanga. Eza soni te, bandeko na nga? Mais c'est chez vous. Moi, je me pose la question. Quand le chef de l'État se déplace, akomi na Lualaba, balobi que vous n'avez plus besoin ya kokende poto, pendant que les Kasaïens vident le Kasaï pour aller au Katanga. Eza soni te, bandeko na nga? Yo ozotuna nani? Yo mo mopaya, yo ozotuna nani? Hein? Yo mo mopaya, oh, bongo bakasai bafanda na bakolia yo, hein? Na Kasai kuna biloko eza te, na Kasai kuna biloko eza te. Denis Kadima de la CENI vient de s'enfuir depuis ce matin, on ne sait pas où il est. Oh, boni boni. Démocratique du Congo, koseka ekoma rare, koseka ekoma limité. Okolamuka na ntongo boye, ngungi asa asu yo butu mobimba. Olamuki na ntongo, nzoto evimbivimbi lokola moto abimi buibui. Oluka otoka mai boye, botokaka na lopango ya bavoisin. Okei, okuti batie libenda monene na cadenas ya moke, bofutaki te. Otoki mai ya kobondela, ozonga na kati na mai na lopango boye, même douche eza ya kowelela, bosali milongo, bozozela moko asilisa, mosusu akota. Okoti na douche, osoka na douche ya passeport, nzoto na kati, moto na mwa ndambo mapeka libanda. Moto akoleka, bokoki kobeta na basifflet, bose signaler badirection. Oyo mpo repasser boye, courant eza te, outiliser fer ya makala, esi etache yo elamba. Obimi boye, mbongo ya transport mpe eza te. Oluki pire petit na yo moko ya coin, apesa ata mwa 2000 francs mpo somba cre ofuta transport. Ayebisi yo: "Vieux, okofuta 2000 francs na intérêt ya 1000 francs likolo." Crédit mpe ndimwaka ere moko mpe telefone charge mystique, okende oluka bacharge na coin. Talaka na mboka oyo, business mosusu eza kochargele mutu telefone. Soki olingi omesurer difficulté ya Congo, tala niveau ya business. Donc cop na Congo, hein? Ozwi telefone ya moninga, otieli ye charge, eza business, bafuti yo mpe 500 francs. Todévelopper tellement yango, tosaleli yango na bajeton, et puis tokomi likolo. Soki obungisi jeton oyo, okofuta 3000 francs ya amende. Donc tala niveau, tala niveau tokomi yango. Soki ozwi occasion ya koseka na Congo, seka na yo. Soki ozwi occasion ya kozala na esengo, ozala na yo na esengo, c'est ton droit le plus précieux. D'ailleurs, tosilisi te. Okóma na arrêt boye, transport eza te. Omati nanu 207, mutuka oyo même na bamboka oyo basala yango, transport ya bahumain eza programme te. Mituka nde ezalaka bacargo. So botali yango bien, lelo ememaka. Alors, biloko nyonso ndeni bakovote yo, biloko nyonso oyo bakovote yo ndenge nini? Baza na besoin changement. Changement nani? Un